na komona tata mwana pe molimo mosantu tokomi na tango oyo tokoyoka liloba ya Nzambe ndenge tolobaka ntango nyonso te ezali moment moko très important mpona biso banso yango tokorappele na bandeko bayaki nsima totangaki na psaume de David 83 tobandaki na premier verset tosukaki na 5e totangaki ndenge mpe ezali momesolo na biso na mibeko zomi oyo toyebi biso banso Exode 20 1 à 17 na mwa masolo na biso ya mokolo lelo tokozwa yango na mikanda mibale. Mokanda ya liboso tokotanga ezali Amos chapitre 3 verset 1 à 2. Ce qui peut moyen ezali tokeiza tina 3 1 à 3 là on peut pousser. Ce qui tolongo wana nde na conclusion ya matin na biso tina suka tokotanga mokanda ya Marc chapitre 11 verset 24 à 26. Tokotanga Amos na komo na tata mwana pe molimo mosantu. Bao basa na livre en français titre ya mokanda ezali reproche et menace. Bakomi boye na komo na tata mwana pe molimo mosantu. Écoutez cette parole que l'Éternel prononce contre vous. Ah, bakomi enfant d'Israël. Ndenge biso pasto yebi. Papa fumalon alobaki na biso seka Israël tchaki mbandiste. Écoutez cette parole que l'Éternel prononce contre vous, enfants kimbandistes. Contre toute la famille que j'ai fait monter du pays d'Égypte. Je vous ai choisi, vous seuls, parmi toutes les familles de la terre. C'est pourquoi je vous châtierai pour toutes vos iniquités. Des hommes marchent-ils ensemble sans en être convenus? Tokoleka bongo na mokanda ya Marc. Kuna balobi boy. Marc chapitre 11 24 à 25. Et tant les ali boy na komo na tata mwana pe molimo mosantu. C'est pourquoi je vous dis, tout ce que vous demanderez en priant, croyez-vous l'avez reçu. Et vous le recevez, et vous le verrez s'accomplir. Total, c'est comme na 25. Et lorsque vous êtes debout faisant votre prière, si vous avez quelque chose contre quelqu'un, pardonnez. Afin que votre Père qui est dans les cieux vous pardonne aussi vos offenses. Mais si vous ne pardonnez pas, votre Père qui est dans les cieux ne vous pardonnera pas non plus vos offenses. Amen. Tokondela. Na komona tata ya mwana pe molimo mosantu tata Nzambe Kolosi papa Simo Kimba. Nzambe na biso tozongi sur lokumu pe nkembo pa na yo pamba to bongo na lokumu nkembo pe masanjoli. Komisama na yo lelo lobi pe libera na libera pamba te biso ali partout yo zali mokeli. Biso zali mikela. Lelo zali le 17 septembre 2017 zali mokolo mayenga. Ndenge biso baso to bana kati lesiko to yebi ezali continuité ya koya na ona kati na mokeli na 1887. Soki totelemi esika oyo mpona ntina mosusu te na ntina koponama ezali te toyali bato malamu
mais pour la tine na musala on zambe okoraka biso bato mabe mpoto ko kopesa na toli biso na biso ya mwana boso tanga komona ya bule na sengi kola ngoyo kanga motema te oni bisanga yo na sali sepelation te eza makanisi na ngai na koloba mais tamboli le vendredi ya solo ba de gomi ba ne sikota moso ba tima bakuna tina bo moina ngai ya ona sengi boli bise pa na bango ba limisa ngai ya mwana ipe pa na zamena ngai ko kangela motema toli bisa o utiliser nga lokola instrument mo kanora tangela les zamba monene oye bini ba no ba likozela lantina na ndeni to tanga kata mo kanala bo boy tina mususu te ba zo tuli e ko kina bo konsi na yo kasi biso za banani ya moto jeli ka te okolo yo ko accomplir le banana mo koloma le à travers biso bana na yo to zo ngri biso sa papa ko tanga biso mabonga te ko tika pe to lo ba makansi na biso ne sikawo pamate soki ya biso ni boso ya solo papa wana ndeza na biso pasi yoza na biso bande kino suka bande groupe na ba comité comme ça on a kimia non se wale kana siko yo kokoro de sengo bele de lokumo zo ne pa na ko pasi mo kimba ko mateo no bokina yango za na biso tata mo tange zangi suka na komuna tata mo na pe moli wa musantu amen na komuna tata ya mwana pe moli wa musantu batata na ba mama mingi ta mususu to mona ka moto atemi na liboso pona koteya bakati ezalaka facile te eza mokumba moko monene mais ali mpe devoir okele epesameli biso po tosalaka yango kaka pamba te ezali kotindama mokolo mayenga tozalaki awa tokali matei à travers mama Sisi nakanisi mutu azipomaki mpamba wazali te tukora kulaka tango nyonso tu tango mosusu soko zwi na malobo tokotaloba awa te me nakanisi na mwana na mayele ndenge toyi na kati na esika oyo deja azwaki likambo azwi likambo na banzembo eyembami azwi likambo mpe na mabondeli ya bato misato tango mosusu mpe ndenge biso tosusu totangi boye pasi azwi likambo deja si aconquérir azwi oyo aye mpona mokolo malelo pamba te balobi soki baye koteya yo pozala mpe na mwa mayele na yo kanisi biso nyonso tozala na mabase ndenge biso banso toyebi ndenge papa ntimba asengi na kati na libonda elina awa ezali biso na esika oyo bandako ya nzambe efungwami bisika na bisika à travers le monde kiresume mpe esika oyo biso toyebi kosambela mpe banda tobandaki na mbulu ya 2017 na kanisi betonga ezali awa ata 40 bato na bato baya kokumbisa nzambe na ndenge na bango mais nalingi nabeta mwa sete moke chaque fois soki nazwi liloba na kobakisaka likambo wana na kozinga kolekisa yango te likambo nangi nabeta sete batata na bamama kimbangisi te yo ozali ndenge mosusu kimbangisi te ozali ndenge moko na bato mosusu te batata na bamama bokotuna nga motuna mpona nini toali ndenge mosusu te pamba te biso tobengi papa Simoki Mbangu oyo akodisi 130 ans na mbula oyo nzambe eza te mpo biso tobengi ye te batata na bamama mpo te ye azali nzambe lokola biso toyebi ye donc tolati bakombo na ye biso tokomi ndenge mosusu tozali ndenge moko na bato mosusu te ya solo tona batata na bamama soki biso bakimangisi tokomi monaka tokokani lokola bato mosusu nakanisi tozala mwa ozala na problème sérieux moi te ozala na problème sérieux c'est-à-dire oyebi likambo oyo olandi mpe likambo oyo osimbi te na mokanda ya psaume totangi boye
Les hommes là ont mis tout le temps. Balobi la bisoboy. Oh Dieu. Nalinga la babi. Nkolo. Ne restez pas dans le silence. Kobanda kimiate. Jamais la biso kobanda kimiate. Car voici. T'as là. Tes ennemis s'agitent. Ceux qui te haïssent lèvent la tête. Bah, il n'y a pas de télémi penza. Bah, télémi si tourne à bango. Ils forment contre ton peuple des projets pleins de ruses. Et ils te libèrent contre ceux que tu protèges. Venez, disent-ils, Batu basangani, Batu mabe, basali makita ya mabe penza. Mpona kobundisa bango nzambe oponaki. Et ils te libèrent contre ceux que tu protèges. Venez, disent-ils, exterminons-les du milieu des nations et qu'on ne se souvienne plus des noms d'Israël. Mon kili mon bimba balingi sus koyoka. Comment le kimbangi c'était? Ugontu nangai nini. Biso na biso ezali komona mato na biso ezali koyoka. Mangomba ekomi ebele oyo bato kotanga kombe ya papa Simon Kimbangu. Bazali bakimbangi sete bato na nyonso. Siko kimbangi sazali nani? Parce que même bato bakolobaka bato na mpe bango bakolobaka bayi papa Simon Kimbangu asalaki libomba te. Oyo bana basalaki wana eza bango mo basali na ndenge na bango bamosusu babi kotuna azalaki kotanga ngomba curiosité epe asimbaki bible te. C'est-à-dire Kimbangi azali oyo ateyami na bapapa misato principalement na papa Mfumolongo motei monene longi oyo asali enseignement kimbangiste. Oyo papa Simon Kimbangu apesaki elaka na bakoko na biso ya kalakala bamama mikala. Donc Kimbangi c'est ozali ndenge mosusu. Et avant de continuer, nous avons rappelé le CC Moko. Nous avons dit que nous avons fait ça. Nous avons fait les CC Moko, nous avons fait ça. Nous avons fait Papa Michel. Nous avons fait ça. Nous avons fait ça. Papa, nous avons fait ça. Et c'est ça, papa Fumalon, on a bossé les moulas, mais il bosse à faire ça quand on a Brazzaville. N'ayez pas fait ça, c'est ça, une mission sociale en Massanga. Et puis par la suite, il y a beaucoup continué, on est sous dans 5 mois en cam. Il s'est servi aux alignés. Couple Moko, tata Moko na mwasi, naye babota ki mwana Moko kaka ya mwasi. Mwana mwasi anga zalaiki. Toko penzana mboka wana nsuti balaki mutalekaki mwana mwasi na kitoko azali te na kote wana nzinga biso nyonso toyebi soki mwana mwasi ekelama kitoko azali sika songolo bakala bato bala bauzwi akolingo mpe azwa mpe mwasi ya modele wana donc bakonzi nyonso to balaki na nzinga kuna barwa ola liboso tanga yoki sango lokitoke babike non mwana mwasi moko azali kuna te suka. Roi Moussous a yalebi, et pas tata le ngai, n'a pas posa na bala, mwana na yo. Ou le monstre au sein n'a pas yo. Bongama,
Comme ça, ngai soki opesi accord na boya pona bala mwana oyo na sipri na yepi nzabo nzenga kitoko boto. Tamba ka roi on a jima ko bimi sima na poko na roi mosusu aye. Ya moka pe mosusu aye kaka la même demande. Ba roi ba yeki ko la mitano bat na bosu ya makoki. Tata na mama mitu etamboli bango babe bongo siko mwana kaka moko boye to bongo bali sa bango na to bali sa mwana na nani makanisa tamboli bango njoka mboka pas balaki na tata moko za kangana tata wana ya ibisi ba mabi abi tata makamune za kutungisa manabi papa ngai na zalia wa basi penza ni abi tala nini za yawa mungu zimuna boya kiwana donc 5e roi yimpa para mwana ngai bungu siba bimbe na kubali za mwana moko na mibali mitano ya bozi bateminani nini nganga yebisi ya bi ngai na kopesa lisu donc na kosenga yo Luka susu ya mwasi ngulu ya mwasi ndaba ya mwasi mbwa ya mwasi toba nyama wana ni wana toko zwi benga ngai tata bongo abi nini na ibisio tata ba ibisi mwasi na bi mama okinenge oyo azape do nganga ya solo to ibi mkumbo kwa nso ya likapute to kosaka ka balbeti baluki pe babeti kop ndenge za toujours soso to boko la ndako to zima la boko ndaba to zaki na ya mwasi te assume pas voisin ainsi de suite banyama wana mi ekoki nganga ye aibisi bango lobi bon c'est bon aiboka matabango mi sutumi ne wana ucha bango na katia mwanda ko moko bina bamboka ndireza laka mwanda ko mabomba ka mobiloko ya kolia tout ça babombi batia bango kuna atie bango après aibisi mwana oya mwasi aibina bango mwana bina mwasi abi azana ndawo abi bobenga yi ako benga mama kumkubanga bibi ma papa nini abite boko tsafe mama si muta mais mwana ngai avant esika mona bani ya makosuka bonie aibi bo avant na wana mikolisa tusuke kokinga moko na oya na kufungula porte batata na ba mama bola na malamu la isese mingi ndenge bali basi bayebi bisese wana malamu tango bakoti mama mutema moto basa babima noki babima pamatenga imwana nga funa spell bali msuba nyama bakufale mabe na tongo siketani mama tanga za kokompola azokendaka pembeni na ndako na pacha kantoyo kasuki na msako yoka mbonga mwana azana na bomoyi sima mikolo misato nganga ya fungoli porte batala boy mwana na bango mwasi akomi mitano bango nyonso kitoko ndoko c'est-à-dire quoi baza pinza uniforme kolongola te kobakisa te nini kwa bime kasi bana mwana basiko bango bapara bakomo te tubise mais siko mwana biso wapiye esali bango bongo tango bamoni babi tosala bono mokonzi ali kosuta na ye babalisi ye mwana mwasi ali kozwaki ya mibala ye babalisi ya misato ye babalisi bango nyonso to bana bakeli bala bango nyonso mitano siko baparanta batikala mais bongo siko biso tobalisi bana wana oyo biso mwana tokoyeba ye ndenge nini ye kimbangiste yo zali spécial ba pesa yo identité milier baso de identité yako defa tu za pia solo balekisima basanza esali ke tata tali abi foto ke no kala na basi bana bakende kito muka mwana biso nani bakei baleke pa ya bukila liboso na mboka liboso mokonzi boni binawa bisawa problème peut za malamu vraiment bukilo merci beaucoup mwana ngai vraiment na éviter moi si moko non moi si kitoko mais moi nikamna za ngai mwa mpasi awa
tout toujours relié na mesa au monde boza golia au monde surtout boké na fête au monde ils ont volé le costume pour qu'on a essayé à l'année ce qu'on monde pas ba ceux qui ba lo ba golia na fête les muso ba pa yebele au monde ya donc le costume pour être là ça na donc le kotaka le kotaka aza golia ngana bisiki mais regardez ko ba on te quand même mais il a bloqué à tout côté tata la mama tata na vie oui bois la kena ndako mibaya bukilo boni hawa bino ha biso malamu biso wa problème ezate biso wa peut-être très bien mais kaka likamoko toza na ngo bukilo mwasi na ngai to ata soki bolambi boleki toko to consorme lié ba ozomona kuna ba pondu wana mobeso soka muni kaka pondu kaka comme on est pour nous pas misa ba muka ngai mama mokonzi omona ya to koseka ma kolia ka ba mu tata mama mais à part ça tona biso dikamote papa tona biso bien tata mama batala ni bandiro oyo azantaba ba pusani bakena mwana ya misatu ba mokonzi ba boni bina wa biso malamu penza dikambo ezate tozala kimia toza penza problème te tout ça problème te mais kaka mali ka muke toza na wa kaka mama moi passe au mona ake de piscine en haut piscine banyo cesari au mona ba kosuko na piscine bana misala bazawa na mona kemba bako uba usana potopoka baluki na potopoka au mona bana misala ukanga mama mokonzi boni était un peu bien te ba mona tata mama batala ni balo ko le ngou ainsi de suite de bakena o ya suka. Bon, ah, papa, na évité le monde à repérer sa vie, non. Moi, si n'angai, ma communion sont ok. Et donc, ma communion sont vraiment, ce qui montre un bonheur dans mon kilo, et ça l'ingai. Qui tombe aux autres, moi, si n'angai, qui tombe au père, ils allaient à Zanao. Donc, nous, c'est ça, donc, non, pas de problème. Tata, ma batali, où il y a biso, et. L'issaison nous a payé en Nzambé. Papa Fmolongo a payé enseignement dans 4 biso awa. Na esi soki awa déjà wa poto boka kuta te. Na kanisi ba tata ba mbuta ne ba na mingi ba yebi le solo na la koloba. L'issaison Nzambé so alobi likamo, alobi likamo na tina. Nzambé lo ba likamo pamba te. Oh le papa alobaki ou papa Fmolongo alobaki yango na tina. Et puis c'est un moment où vous allez dire ma cambo d'abord ma biso nga chaque fois répéter kango et ça ma cambo biso ko interpréter la biso ndenge na biso te montre on ko pesa on forme ndenge na parce que on peut donner ça plusieurs explications hein montre mutu mais papa ba ki saki la ki mayo na lobaka na bino ko vivre yango na miso na bino ko mona est-ce que yon de ko yo pesa ka confiance ou Jacques ah, papa Michel a bien. Papa Michel peut-être le baga bien. Papa Michel le baga bien. Est-ce que vous avez une identité spirituelle à Papa Michel pour faire confiance à Papa Michel? Ce n'est pas pour rien, papa, Fumamba, ça y est, pour le baliloban, pour le pétard, autant on a le bien. Ce que vous avez côté, il y a Yozana Maïrenayo. Confiance au lieu où on peut s'amuninga dans des gonayo, est-ce qu'il y a une identité spirituelle na yé, ou y a bien sur la dame ou solo donc tu as côté faille. Moi j'espère, ngai papa Michel, tant que tu vas yawa, et l'ité na ngai zalia on a yako le balaba ou bakonama, et l'ité na ngai zalia te wo tu zayawa, tu vas peine bateau nzambe à le baki. Après donc à deux fois qui biso identité na yété. Ndenge moboto wana pesa identité na bana apesa identité na ngulu apesa identité na taba apesa identité na mbwa ezaleli ya mbwa komona na ezaleli pe ya ngulu komona na ezaleli ya soki ya ndengo ba oyo za na ngoya oyo kombi na kati na yo komona na batatela ba mama biso so sambela kanzambe ya bomoi. Oui, mais mon tout qui est biso ba ce zalia o yebi. Mon tout qui va pêcher au quartier bilanga.
Ce que ça, papécio, Moussala par exemple. Moussala, nous sommes à Moussala. Sur la mauvaise photo, vous pouvez savoir outil où vous utiliser, vous pouvez Moussala. Si vous pouvez ça pas de la sécurité, vous pouvez ça obtenir ce que ça a froid pour se protéger, vous pouvez ça au vacan, ainsi de suite. Vous pouvez utiliser pour ça la Moussala. Papa Simon qui va m'opérer dans la carte na mokili. Aïe pe na ba outil na ye a ko utiliser pour de Moussala salema. Papa misa to ba tout. La bouti pe ba. Bisopé to zambe ba outil on jamais a ko utiliser pour la Moussala na ye. Tout comme pe nga ko utiliser di bota na ye. Ça dépend quand on est dans maïle le ko so ali kam na kanisi awa place nga na tele na ko tele na hotel bat na maïle o baza déjà na maïle na bongo liboso ngai papa Michel a bateli loba na mukuse batata na ba mama lelo ba Michel nga lo bakaka yo ndeko na ngai tala kaka oya yo kotala ya moninga te ya solo batata ba mama bilembo nyonso tu oyo ya suka balobaka batu balobaka boete mokila ngo banana ngo le suka kaka ngo kaka boete ombiango kaka boete. Donc on dirait est-ce que baninga entre nous biso tozali awa biso bana kotama tango suna ba 60 et quelques pour bana kotamina ba 2000 awa tokotanga bango te biso tokotama ba 80 quelques to ba to kotamana ba 60 ba 50. Est-ce que mokilo ndenge ezali ba tata na ba mama ezala kaka bo tant na ro wana nzela ndeko mwa tineli nga video moko tuna tiangwa na ba tiangwa ba flash angwa na si muza kotala ngo 2 minutes ndaite ba okada moto balia moto akomi lokola nyama entre nous makambo to biboto aka na ngokala kala peut-être alaka peut-être makambo to bekango papa Fumalongo tango on a fait 5 mois en Kamba ba tuming to dala to yebi papa Fumalongo lobi tanga moko na si ya mai biso to biso lo on tanga ya mai abi rien à faire to koleka kaka wana moko musu to kena na injiki kuna na Kinshasa na to yoki na raconte ba j'ai papa riazuma loba bi papa lobi na biso na Kamba lobi mayo mona kana butu oya bandoki makamusta na butu soki komona na pole na misto bato. Est-ce que makambo biso mona lelo na moyi o to na moyi lelo ba tata na ba mama est-ce que ça makambo ya moyi penza eza makambo ya moyi bolingo ekomi lisumu kibangisi bolingo ekomi lisumu. Est-ce que wana ya makambo moyi pour moto kikande moto alika asala kama pena moto ya o yali ngagami na nzo moyo o moyo balinga na mingi mais akomi si ennemi ka moto misala mabete. Donc makambo ya ndoto komi na moyi bolingo komi lisumu epake mangisa mondimo ndeko na ngai tolana kati esiko na mokoma lema le 17 septembre to ba kibo songi na ndako batoni batei biso ni lelo papa Michel ateye ndeko talaka ko yayo ni talaka papa Digo papa Dimisa ya ko pesa biso nzembo talaka ko yayo baso talingai tawo mususu okozala desu mitala na lilo komitala yo ngela kisani simba lilobo ba pesa kiyo simba liloba oyo Fumalongo ate kiyo lilobo wana makambo wana misato ngai na crise oyo na gati na ngombe 16 ans na ebite bino so bozala bandeko na ngai bovanda bokire le soni bandimi bozonga ndako tata
bisika bitika lipolele bisoto ke liboso bandini bosonga onda kotata bisika bitika lipolele bisoto ke liboso asusu basili koloba ete bisoto ke Kengo yango ejali wati Andini bosonga onda kotata Bisika bitika lipolele Bisoto ke liboso Tolanda maramu Sinapela ni mara Masili koloba ete Bisoto ke Asi bakena bango Papa bakei Balakati biso makambu Wapi yango toza kumona Tata meo Osakate Manananga Bonsonge Nanoki Amawa Balanga Ekoja Yasomo Mokolo Yango Mawa Kembo Nakosepela na banani Makamutute banananga Monimi tarakaka oyo yayo Mawa Ukembo nakosepela na manani Olanda batute banananga Mondini talakanga oyo yayo Tata tambea Osakate banananga Bosogela noki amawa banananga Ekozala somo mokolo yango Mawa Kembo nakosepela na banani Olanda batute banananga Molini talakanga oyo yayo Mawa Kembo nakosepela na banani Olanda batute banananga Mondini talakanga oyo yayo Tangu susu kuhinga malamu tena kaiti na nje muto yoki biso baso Ndeko nangai kimbangiste mitalaka kayo moko Bo batu balobi Basi bakei na bango wapi nkembo bango balakaki tomoni yango te bakei na bango balobaki bokomona bisengo bozongisa boy yo tomoni bato ya makasi bangolumi na kati na lingomba bazosala bali kosala tina mokolo maleo biso nazali komona balingi bakomisa lokuta ekoma solo mais nzambe na biso ndeko moninga nzambe akosaka te ngai mungu sala ngai pasi na motema bolimisa na batata na bamama mbona likambo songo bakala omona ndeko pe akomi nkanda pona likambo elaka nzambe apesaki nzambe azoka pesi elaka tala biso bazo toyebi on a répété likambo mokonzi moko azalaka na bongo na biso ya Kongo tobengi Zaire komona Mobutu alaki mbangisi te nzambe oyo tosambelaka alobaki na ye abitala Joseph na mono oyo osali mpona ntina na biso bakimbangisi yango wana okokoma mokonzi oyoki lero wana momutu ayakaka mwa motu kaka abongo kaka aka sergent
nzambe biso sala kutosambela kalobi na ye okokoma mokonzi monene tokokoma mokonzi kobosana bakembangise te nzambe ndenge asalaka makambo tukana ndenge azawana kaka ndenge na bacontact kaka pour moko kaka bacourage naye bobo batasiye bamoni babi tetoi tomonango bien nzambe kaka mta kotize bato na nyonso tu bazwi ye basali ye bapusani ti mokudi na suka ti okwama na ngwende kpe 32 ans de pouvoir ngai na telema papa Michel soki nzambe apesaki ngai laka na ntina na likambo oyo tosokola pakala bongo na okoma nango kanda mpo na nini eloko nini motina ngai na ndeko mpona no polo nzambe na ngai alobi na ngai alobi papa Michel okokoma sokolo pakala na kobundela ngo na makofi te pamba te iloba ya nzambe ekoleka te batata na bamama biso nyonso etuka likambo ya Joseph azalaki mwalumu donc akomaki mokonzi mpona makambo moko ezanga ntina bato bongo na bato mpe moto azwi nkanda na ndeko na ye ezangisi ye bolingo te biso tokokozala na esika wana te batata na bamama biso te ndenge tovandi na esika wana parce que ngai nakoma koloba ngo chaque fois soki tozosoka na bandeko nakoma korepete yango tozasu na ntango basologan te papa alobaki na biso bolingo mibeko misala papa alobaki na biso makambo wana misato osimba yango te tokomi na ntango nde ya kopratike makambo wana misato emona na biso na bato papa batata na bamama tozala diferente yaka koloba te tozala likambo na ndeko na mpona osisango te comment nayebi te nayebi te moko epesaka ngai so naza koloba motu pasi esui comment ngai nasalaka mosala manutention mongamba nake mosala ndeko na ngai soki abetinga libaku lobi na okima mosala mpona ndeko abetinga libaku ngai na biza liputi na ngai te mpona futa ndako na ngai lobi 4h45 sonere sonne omona mpe mpongozo ouvre na obi nasala boni mpona kende kaka otambo olobongisi te ozwi nzela okei mpona noyebi lifuti na suka bon mpona awa na kati na mosala pasi mbangu ndeko na beti so libaku songolo pakala na vai na ndako na okende te bango kuna kutu boye bango kuna boye esko oyelaka ngai kasi soki osali bongo kasi libaku ndo obetiti opesi ne motu wana na importance ye nde alongi yo te yango batata bamama totikana kosala bacaprice ezangi tida na likambo mpasi moki mbango likambo na nzambe tokoloba likambo na nzambe te tozosala le contraire nango te ndenge papa Simon aza koloba na biso chaque fois na likambo oyo moko na mosala azali kokosa bitumba ezali monene me bitumba yango mpo tolonga yango yo moko yeba identité na yo mibundela kotala moninga te mibundela parce que mingi na kati na ngoma mingi ndio tolelawa tolingaka te koluka makambo tu babi oyo ya role moto asala makambo mabe boye kaka role tolinga oloka yango te tomona yango mpenza mpasi mingi oyo eza likambo na nzambe soki mpe role ezali mpe ezali tokokoboya eloko te role ezali parce que balobi mosali ntango akenda kosala bilanga ndenge napesi biso moto ake mission bapesi oyo mission bakopesa bakan bapapa ntango mpe bayaki mpe na baoutil na bango baya koutilize bamosusu mosala bango mpona kocercle mosusu mosala bango mpona kobalusa bo mosusu mosala bango mpona ainsi de suite mpona komoissonne mbamba te liseso ye moko moto apesaki yango alobi tata moko aboti mwana moko ya mwasi kitoko me aske ye banga bana bakomba identité ebele na suka nango ntango mwana akendeki libala bapara basalaki nini bango baloka mwana bango ya soro bakeno kobetaka ndako ainsi de suite
Je dis qu'il y a un mot. Na bossa une expression. Ça c'est pour namadati ya pour ça dire une période ya ko pour namda éviter biso qui compare kama mobulu mingi. Le quoi il lobe magina nzamba et ko kokisama. Yango to tamaki parce que on a d'abord vaou na kanisi bino so na maena bino ko comprendre. Tout sur l'équipe na mibeko kakawana. Ton équipe est déjà dans le béco. Là, vous répétez sur ce là, non, Zamaro Baki, comme ça, les combats, tout ça, ils en ont 4. Tout de suite, on passe dans l'équipe. Montre mon moto à s'identifier à une yéba sur la zalinane. Il y a un moment dans mon cadre, un monstre à l'obiboy. Amos chapitre 1. Le chapitre 3 plutôt verset 1 à 2. Écoutez cette parole que l'Éternel prononce contre vous, enfants d'Israël, enfants qui bandisent. Contre toute la famille que j'ai fait monter du pays d'Égypte, je vous ai choisi. Vous, seuls parmi toutes les familles de la terre, c'est pourquoi je vous châtierai pour toutes vos iniquités. Kimbangiste. Malobanangai papa Michel te. Papa Fumana on va qui va roubar bisumaba. Nasi biso so tali conseil que kamane koya. Batatra ba maman. Responsabilité na vous allez mon nene penza. Responsabilité ya mon nene ya kubikisa mokili. On a l'espoir du monde, yo papa Martin le papa. On a l'espoir du monde qui n'est même pas l'espoir de ton frère qui est à côté de toi. Kimbangista la capable ya kusubiri kuneli wa okufa ta kokufa mezo komite nukashi ndo ndako papa apimboka ta soko zalia wa nukandeko kena mpanzi senga bolibisi pamba to wana ya lisuma ni wa oyunuki. Quand vous avez fait un bon malaye, mais pour ne pas être capable de recommander la méchanceté à mon dieu de wana pour la mosala ya nzambe. Quand on a yembi tu dois nous monter le tout et vimbi, mais alors vous avez un problème. Batata na ba mama, toke na biso mulai mingite. Il se dit à Souka et Zalika Ramaloba ya Fumalon. Nzambe na biso. Après ça, il paye ses sons à 5 mois en Kamba. Tant à Pessi Yango, à Simali Sessoana. Les musiciens passent à l'Europe théâtre. Il s'est sangou les alignés. Papa Loba qui boit l'obi, Tata Moko. Azaki na mboka moko musika mpasi ezuye atali abike non mpasi ezuye ngai ta mususu na kozala te yaki na bana misato atindi sango abisi bana na yabi oya epai ngai nazali pa matin naza na mwa masolo na bino mpasi ekomi na ngai bana baye tamba kiske tata na bango azobela bengi bango bana bakimi mbango bakomi epai ya tata basona tata boni tata bisa bana ngai bino moko boyebi to bana ka pena mboka misala makasi ndoto pesi ele suka pe kala mingi te okobo na ozala susu te to matamuni ndoto penza ekomi na suka
yango soki omoni ngai na kofi bokundi ngai omoni bamal misato mal moko ya motu moko moto na motu mal na ye soki nga na soki na kofi bokundi ngai moto na moto azwi mal na ye akei nango na mboka place azalaka mais mal wana moto na moto afungola ngo bepai na ye na ndako kofungola ngo na nzela te oyoki bomengo azalaka bango mpe bavandi tata akufi bakundi tata basisi kokunda tata moto na moto azwi mal na malipeka malikiro ndenge ezalaka toujours nga naza mwa molai mpe mwa costaud soki mal eza na 20 kilo na kokima nango mbango le biso koleka papa kadi lokola aza pele mwa monini aza leki ape mwa molai koleka akokima nango le biso mbango koleka mwana ya papa libane mpona nini moto na moto na mapona ye sikoyo yaya moto akeleki liboso kolemba wana tout ça aza kokende tout ça souffrance na nzela akome otatango mpe mboka mpe mosika malango mpe longi eza na kati alembe abi te motema moto abi malo oyo bomengo nafungola ngo awa nafungola ngo na mboka eza kaka ndenge moko po eza ya ngai moko yaya akomi na nzela na mwa po moko avandi bo abi te awa na kofungola kaka awa afungoli bo bomengo nyonso to epimbo ekele asimu mutu aleli ai bomengo ekeye sukona kosuka boningi akanye motema alongoli mai na miso azwi mabanga aremplace na place ya bomengo ezalaki akangi mai tant papa kadi aza koya akomi pembeni na moni grand frère nini yo petit na ngai petit tika tala oyo musa ko mubange bamibange petit na ngai batute bamibange oyo ngepela kosa yebiso vini petit tala nini mais pe mukumba apesi biso ya ta père wana alaki esco vraiment. Donc la première catégorie, ni mabanga kaka. Ya so mais kasi yo funo on est pera to funo on to komna mboka to funo na moment nini yo funo na mboka. Mais na petit na to réfléchir kadi entre nous. Non funo na wao, non funo na ndako. Ele ne kushanje pour zaka ya yo. Moi argument makasi peut-être à la on envie voilà on a raison on peut bien à ça vie du péché bukani afungoni bomengo ki kada kungo baleli bango baleli ngatana kwa kali to leli to kanyi motema parce que to sali kali kala o bitina kali ndenza bo papa neli azana kuna zoya so biso to kanyi motema te papa neli amaite to zera kama mutema ka usukuto anatara to chaka mabanga tamtata ne papa neli okoma to libisi peke no tala makomta tasa papa neli ataye na to mai kama komi amoni biso na papa kadi to vani mais nini mimi mvani bo tika nini tala yumo mais nini kasi me tala kaka tala mais viens quand on comprend tala nini mais tala ni mais pera constitution da mabanga to pera pesi biso poa opelele biso ngaki to koma konzo poto to koma mbo ko makasi pour ça que la nga soubien ana bien te ngai papa lobaki na biso lobaki to fe bona ngai ngala vo bébé bon ça y est on a on souffrir pour y habiter papa mais la leki amoke boso bon papa mais bazo la na sima pour me convaincre ka y habiter ya ngana okoma na motina mboka mono ya suka tanga okoma na mboka akoti na shamba habita tala baki siko okoma na ndako fungoli tanga okoma na ndako afungoli bomengo mwana moto atia ngai na masese
sou et puis ça m'a papa Michel te nzambe mtapesa kiapo papa cool papa Fumalongo mtapesi yango soki ba musicien bazalaki na l'air à 5 mois bakoko yeba yango même koriki depuis to faki basalaki yango théâtre na ba mal bimaki na onde ba osaka théâtre liloba ya nzambe batata ba mama nzana batu mosusu ya bango mal basi bafungoli basi bafungana na bazolo bango nazo répéter ngo abi maloba ya Fumalongo masese na ye ko interpréter ngo to ko mala musube escroc mais to ko mona yango na miso papa lo baki to ko mona yango na miso et ko za kwa les sociétés za kwa makambo to mo vivre yango papa lo baki to za na bolo bomoko to kabana te to za lo ko moko ndenge papa Martha répéta kabisa ayi papa alobaki na yebi marto kubonga na yo papa ezali ndenge ozalaka na papa Michel oyoki ngai nayoki papa mwana moto na masesa yango yo marto papa marto vraiment eloko nini ngo mpe okangami kaka boye ukangami boye poani ukangami bapesa kokutu nini dai kutu balingaka yo te non papa aza na posa balinga ye te yoko oza na posa te ndeko alinga yo apa yolinga ye yolinga kaka pamba ezali recommandation ya nzambe abi linga bomengo na yo olamu na yo eza na bolingo na yo na ndeko na yo bomoko na yo kangama wana me moto soki asa akwesi ye akoluka méthode nini akopesa yo masengi nya jusqu'au point où mosusu akokosela yo likambo pa yebi ke ndoyo omonaka ke no baokadi amonaka ke no papa Michel alingaka nga mingi mais mutu po adétruire papa Michel pa ya papa kadi akoutilize kaka méthode oyo ya muini likambo ya lokuta likambo ya ekokabola oyebi mpe otala kutu papa Michel asalaki boye papa Michel azomisaki boye donc papa kadi Tama vie penza mtasali ngabo ya posa ya mtu wana mpamba te ye asa funguli ya ye sanduku we batatala ba mama posa na lepeza liyo posa ngali kampo batata zamena bisa kosa kate ya solo benga batatala ba mama kaka posa isika no to biboye église na mseza na mo église ya ba témoignage te mais ndenga na tunde kuna pa mishina telemewa soki on a encore le courage toza susu na mwa kondima kozali loba mpamba to yibi kenzandu aza tenda na bomo ya solo bena batata na mama ya solo ndingi baba moto mtana ngonga na yo nzamba sala biso ya minene musa sala biso to tsaka ngo pekate yango babi na biso kobika na biso kobonga na biso ezali na kati na bolingo na kati na boyokani na kati na bomoko yango na biso tokobundelawa yango to ayi kobundelawa batata na bamama mpasi otomoni ça fait 16 ans aujourd'hui ya solo papa na mama soki toleki bato mosusu te tala papa marteau langage ne changé te avec kubana yangu kwa kia litina masorange na kombo ya maman kwa kia litina masorange sepe na mboto obesi biso a Jules Loba biso justement ba image te maman kwa kia singla papa poli wana libondeli boy tezabana mikete to amikolo to kolo to yima kam to zomona miso na ya komona mais changer langage te soki no fungoli ya yo mposa ya mli azape mposa ya pelani nga pena fungula yo po fungula ya yo pangala papa bishina sina fungolo ya ngai sanduku na mona godo sina loko tena ngina fungolo ya yo bomo ko ya moto ali kubundelawa eza la slogan te batata ba mama
Ndi baloba ba kantete na mwana mo. Toza na Isaïe alimenya. Ndenge totali na mukanda na biso asuka. Na Mark. Marc chapitre 11. C'est pourquoi je vous dis, tout ce que vous demanderez en priant, croyez que vous l'avez reçu et vous le verrez s'accomplir. Et lorsque vous êtes debout faisant votre prière, si vous avez quelque chose contre quelqu'un, pardonnez. Afin que votre Père qui est dans le ciel vous pardonne aussi vos offenses. Mais si vous ne pardonnez pas, votre Père qui est dans le ciel ne vous pardonnera pas non plus vos offenses. Yango moni papa marteau alobak na biso abi alobak kamuka repeta ngomi abinga se watu bobo kitelo kitela babego izana mabete mais ozo ke ne be kona moninga no ndeko mo incapable ya kolinga ndeko na za pembena yo c'est de l'hypocrisie abina bosinga bino na mabonde la bino bosinga na papa pesa ma makasi na linga ndeko soko mona motema na yoza kana mulingo kuna na ndeko na yo ngaso na moni ba Michel ba motema na ngebebaka ikamudia kusengela ndia ngoa banda wana nalo papa pona nini vraiment papa pona nini ngaso na moni mama ili mutema bebeba papa salisa ngai lumu na likambona isika tokana kokola ndia ngoa biso pour libali bisa biso mais nous sommes incapables de pardonner les autres. Bomo ndenge toza espoir ya mokili ndenge toza espoir ya bandeko bazawa te. Batata na bamama tokena biso mosika te. Pona kosukisa matena na biso na lobi lisusu. Papa simo kimanga la linza pa kosaka te. Oya lobaki kosalema. Tant papa Fumalon on a 90 à la Rolobabi. Tout le monde est à zéro. On a zéro pour l'antenne en boca. Congo, Zaïre à l'époque. Ah, Batatana Bamama. Zamba la Linzambe. Zamba la Linzambe, ce qu'a le Kambalobi. Zaïre, il est là, tout le monde Congo, le démocratique, tu penses qu'un exemple à Congo. Tous ans à dire zéro. Budget au Congo, il y a plus de 4 millions, de 80 millions de personnes. Et ça même pas à Bissau, 4 millions, ça même pas à Bissau, faut baser la papier, on va dire ça, on va pas. Bon, on se trouve à toi, on va y aller, on va jouer, on va botter, on va voler, on va famille, tout le comme le monde, comme le roi Nyama. Nzamba lobaki pour bandela zéro. À considérer pe Nzamba ni ngari réagir ici comme ayo monde souki. Tu que ça dit au comme pe moni pa que non au comme na suka. Bet mi mais les souki place yesu ko va intervenir. Pe Nzamba ni ngaka suka sali ni kamona ye. Eye manaka ye mtasali yango. Pour la matière, on va vous chatter. Va tous de comment passer mon non. Keba l'identité à moto. Keba. Dans l'ère il y a besoin de la deuxième république. Comment passer mon banque dans la clé papa fumona nazalaki. Papa fumona zolo ba biso ki bato ali komba tata na bato bazo kima. Bato bali ko supporter komba passer mon kimba ote. To iba mo biso nyonso. Lelo passer mon kimba kunoka moninga ya bato. Keba.
Keba. De toutes les façons, Bible peut le bien, ouais. Pour Bible, négocier au talim, ni apporte pas d'avoir enseigné bateau. Dans le chapitre, on a dit que ce côté à côté, il y a Jésus, mon sous. Donc, on est sous Mazar. Keba. Parce que Babi Moïni, Satana, a été déguisé à l'âge des lumières. Il n'y a pas le kimbangisme en dehors des papas qui sont loqués, les papas Dialongana, papa Diangena Kotima. Il n'y en a pas. Il n'y en a pas. Il n'y en a pas, Batatana, maman. Il faut de la ferme parce que c'est eux qui ont fait de cette église ce qu'il est. C'est eux qui ont témoigné de leur papa. Parce que dès que nous avons témoigné, nous avons témoigné. Il y a moins de 50 choses à la maille. Toute la différence des allées. Vous savez, vous aussi mayango. Tout bundele yango, tout komi penza yo kakana suka na pembeni. Likamona nga repeta mingi na zoeba. Tout allez kotonga, lena to tonga mokoto. Tout za ko animer na centre. Tout za ko animer. Je le rona papa aza ko insister, tout tonga mokoto. Ici na noté, en tête de tribune wana centre babukia. Tu connais papa il va zokende azo pesa makaza nini pour bibole sale mazo sale makutu ba ba tu tribe biso na sima toza koyemba ka to ko biso ko tokina animation monde za la koyemba papa azali yawe biso toza koyemba papa mbuta fuma lungo na base siko papa passe azalaki aluka base biete ainstabil base batata fuma lungo ka boyeba base to tomboli mingongo. Pour nous amener à savoir que tu as comme ça y est. Batata ba maman. Tu me causes na bisote. Moi silence ezali. To komona ya mona misu na biso. Parce que au moni passe na biso parce que batata ba maman to za na bango lelo to kola na bango mingi baba petit na biso to mona bande ba kola il passe de bande sikawa to bonde ali kambo batata ba maman ya dourdan to sisa mona le ba fuma za ekolo ba bota se ko kufi ba ndizi ba kufi son to sisa mona. Je ne prédis pas, je n'ai pas prophétisé. Mais il y a une question, je ne sais pas si vous avez un exemple. Vous avez un exemple. Je vous confirme ça. Bon, peut-être que vous avez un exemple, mais moi je pense que les choses ne sont pas si quand vous pouvez pas les aider. Tout le monde est tombé, il faut que vous ayez une façon, il y a une amen. Que ta volonté soit faite sur la terre comme au ciel. Donne-nous aujourd'hui notre pain quotidien. Pardonne-nous nos offenses comme nous pardonnons aussi à ceux qui nous ont offensés. Mais ne nous induis pas la tentation, mais délivre-nous du mal. Car c'est à toi qu'appartient dans tous les siècles le règne et la puissance et la gloire. Au nom du Père et du Fils et du Saint-Esprit. Amen. Pesa baso potoko kako zwali tomba na kombo yo ko de ko yo ya une tomi pesa baso potoko kako zwali tomba na kombo yo
liloba ya Nzambe lijali mwinda likomema biso tikinolola tango ya molili mwinda nde mosungi potomona kuna ejali kolo kolo oyo ya kule kombo oyo limenya kombo oyo ya kule kombo oyo limenya liloba ya Nzambe lijali mwinda likomema biso tikinolola tango ya molili mwinda nde mosungi potomona